Bino bandeko balandi, boyei malamu na kati bongo so emission na bino mokolo ya lelo. Mpo na mokolo mwa lelo na kati ya calendrier africaine to mpe negro africaine, tozali bongo susu mokolo ya kenge ma 14 sanza bongo susu ya libwa mobu 130. Na kati ya calendrier nde tobengi yango calendrier africaine. Mpe na kati bongo so ya calendrier greco-romain, tozali bongo lisusu 22 mai 2019. Nde mpo na yango na kati bongo ya calendrier negro-africaine, tozali bongo lisusu na eleko to mpe climat to mpe saison bongo lisusu ya kintombo oyo tozali bongo kokota na climat na biso to mpe na saison na biso ya kisiu oyo tobengi lisusu elanga. Nde mpo na mokolo mwa lelo, biso na kati bongo lisusu ya religion africaine to mpe biso bayindo, tokokanisa mingi mingi date oyo mpo na kokanisa bandeko na biso nyonso ya Martinique oyo esika wapi bakendaki bongo lisusu koabolir tobengi esclavagisme na kati bongo lisusu ya mboka ya Martinique. Mpo na bandeko na biso bayindo oyo bazwami na eteni wana, bayeba ete mokolo yango eza mokolo motuya makasi mpo na biso bayindo. Mpe esika oyo wapi na calendrier greco-romain tozali bongo susu kokanisa mokolo oyo séisme ya makasi esalamaka bongo susu na Chine na 1929, na mboka ya Chine oyo 200 000 personnes bakufaki na kati bongo ya séisme yango. Nde batata ba mama, tokomi bongo lisusu na suka ya magazine na biso ya mokolo mwa lelo. Tokolika ete mpona biso nyonso mpona mokolo mwa lelo topesi liteya boye. Bomoni nga nde nalati, tosala makasi biso nyonso tolata, tolatisa bana malamu mpo ete kokota biso na saison na biso ya kisiu, malili ekoya ya makasi, bana bakobela mpe bokono ekozala ebele. Nde tosala makasi tomibatela mpo ete tokoka bongo kosunga bana na biso mpe biso moko tomisunga. Nde tokosenga na bino mpo na kolia na biso na eleko oyo, bandeko, bafruit nyonso oyo eyaka na eleko oyo ezalaka na pamba te, eyaka mpo na ntina ya kopesa biso bokolongono ba nzoto mpe kotonga nzoto na biso. Nde tosala makasi tolesa bana bafruit nyonso oyo eza kobima na eleko oyo mpo ete tokozala na nzoto makasi. Nde toyeba malamu ete na eleko oyo tozali, bafruit to mpe bambuma ezali kobima ebele. Biso nyonso tosala makasi tolesa bana na biso bambuma oyo ezobima na eleko oyo mpo eza na pamba te ebimeli. Nde mpo na yango, bandeko balandi, tokolika ete mikolo na mikolo bokozala na biso mpe bolandaka biso na chaîne YouTube na bino oyo bolandaka mpe bolingaka makasi, Fuvamu TV 2019, mpo ete bokoka kolanda manaka na biso ya calendrier africaine mpe bamanaka mosusu na kati ya mokili, mpo ete tokoka kozala lisusu en contact na bino ntango nyonso mpe boyeba mokili ndenge ezotambola. Soki bongo, nakoma tata Tele.